Na ebi gendengi kuto talaki yo, yoko butalanga. Fuku mwuni nga vante mi bandimi na yo. Mauroba noke mamu kubu wa repondre kukulanda ngay. Nalina loba na yona nukue, liboso, na kufingu voti. Ase kwa kende ala na tuwa diya papa. Pona ebi kwa ebi mwopo tulu mwoto ebi. Eto vandi karabo epote fungwa mi, pastor Marcelo Akoti. Réaction dans les années, au liaye, au consoye, au bengalaye, au yambaye, au bézimaï, au bonsoukané. Yambaye, pour moi, la beauté, maman, pour nous, on a un peu de temps. Si on a un peu de temps, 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 on a un peu de temps. Alors, sauto le binetti, Olimbisa. Olimbisa, okoko epeni, andeo ya oteye, okoko baneni, na plasa parko, ya epite, limbisa pa moko bazale na bobungi, okoko baneni tini, bo limbisi, bo tiki, to bo batote ya eka ka ufiro apesyo. Ko limbisa, komu tel, toga problem nete, nga ipe personel, mana gana problem nete, kwa za mutu na usaleni. La fleur de lys, la fleur de Suisse. Merci la ndenge bosi makasi ya kovanda ya kozwa tanga bino pona Rolanda ma solo na biso to beta kala mama na biso mama Julienne lelo to susu ko kukutana naye abengi biso to banga mingi ta mama Julienne abenga biso sere ya quelque chose qui ne va pas alors yango biso to ye na micro na biso ya nouveau tempo to ko pousa pembe na to pousa ni pembe na epo to yo ka elo ni na ngalo ba je signale que derrière la caméra to zalina Cherison Cherison sans rival bien sûr ye azanga mbanda kaka ndenge na lobby alors dema ki vp mon réalisateur préféré na pesiope mbote sika ozali sans plus tarder to ke musika te bosi boye bi ko mona kuna mibia Zimbabwe Tanzania Congo Kinshasa Nigeria Gabon bonsoir enchanté bonsoir. Alors, merci encore une fois à Ningo, au Bengi Sibiso Zouzou Nakati et à Salon de Confure Nayo. Merci encore une fois de vous et à Bengi, toujours pour vous. Merci. Alors, tout est mis, tout va aller, tout s'en est. Maman Julienne, encore une fois, merci de vous et à Bengi Sangonini. Ah, sango bon sango zali muke ya koloba yes sango to ya pasi bon sango ya pasi te sango sango kaka ndenge to mesana biso hein alors bandeko bazolanda biso bakomilaranga mingi bazo yango mama oyo ozoe wapi pula nini basi balobila nga soki yo ozaki na ta dirigeante ya wana kati ya Suisse ya bakimbangiste nde ta musuki mbangu kimbangu english kimbangiste panzana rate. Et ça lui est singo, non? Bon, ça est non, c'est singo, mais il n'y a pas de bon côté, et ça, il y a la bon côté. Oui, il y a la bon côté. Oui, bon, merci, mais il y a la bon côté. C'était ça, je me suis dit, il y a la bon côté. Alors, quand on a dit que la fleur tourne la bise, maman Julienne, dingue. Allo baka wana franchise wana zala kanango wana est-ce que za ya mikolo nyoso to ezaka rasuki batumoli papa koka sudi ngate bon la koma ta mo appeli mo santo oui ezaka na mikolo nyoso omoni nde na kolo baboye nde to na mukili nzamba tina mudna mna musani wa usala apesa ape musana zala kuyambaka batu mikonso zamba sala yambaka bikola ndena ndebilunga ndena ndenge ba religion ndena ndenge
ndenga na lobaka na tsoko yo kotuna nga nde pe na lobaka na bacliente nango bakotaka atuna baninga mpo baa kotala nga don naza lokwa ambassadrice napesaka sangwa kimbango mpo ngonge ekoki yango napesaka nanga lair nyonso tu don ndenge bapasteur babotamaka mikolo nyonso boye pourkui ne pas ye mpo koma pekaka pasteur bon soki eza ya ngai nakokoma kaka mpe pasteur un jour mais soki eza nzaka mponaka nazala pasteur te nakozala mpe pasteur te nakokoma pasteur na makasi te totongo etani nayebi mwa quelque verse ndenge nazomona mokili yango ya lelo ndenge ekomi moto asalekaka mwa ayebi mwa quelque verse biblique na ye asali église na ye azwi bandimi na ye nonga nakosala ngo te mais comparable na bandeko na biso bapasteur ou bien badiacre banini modele yo oyebi bible epundela molaka o décortikaka ango alors nayebi te soki neti ozalaki na église de réveil na miniti olingoko ozala après pasteur c'est pas évangéliste des trucs comme ça peut-être oui mais nako olobake ndenge omoni nasengi nanu merci ndenge olobi ke nayebi bible mai mpo na ngai nayebi yango mpe mingi te mai nadebrouillaka na moke wana na grâce ya ye moko nzambe mai nakoki mpe kozala na église de réveil te mpo un jour nazala mpe passe mpo nandimi te ke kosala mpo nzambe eza ponanga mpo nazala kimbangise fo ozala moponami depuis kobotama mpa mama na yo donc si batyaka ngai elembo wana donc nakozala suna beglise mosusu te voilà nakaisi bozolanda biso demak ive mpe mama na yo yeyo mama julienne ye olingaka mingi yeyo alors mama julienne mbala eleki totalaki na ba réseau sociaux même na bouche autorisé mpe alobelaki likambo oyo tomoni pasteur moko mosali na nzambe kokritike nayebi te soki simoki mbangu to diangenda to nini to nani mais je pense que video wana yo mpe omonaki yango yango ntina yo mpe osengi ngai na ya kamera na nga nayebi te eza mpo orépondre papa na biso to te olandaki yango te nalandaki video wana nakoloba boye bon, namonaki ndenge olobi soki oyebi te soki akritike diangenda ou soki nani mpo na ngai bref atouche bakimbangiste mpo aloba soki atangaki kombo te o soki diangenda o soki nani soki nalandaki ni na ye ndenge alobaki alobaki ke bakimbangiste baza bakretien te bazali baidolatre mpo basambelaka nzambe oyo azali motu lokwaya bango soki obali bon esu nalandaki mabie soki obali chrétienne kimbangiste okozala wana kaka kolataka vert blanc kosala défilé devant vieillard kosi mpe te devant vieillard moko fatigué tututu saint-esprit na bino akufa bon nayokaki nyonso wana mais soki il faut vraiment répondre ye donc il faut nabanda koteya ye nanu liboso mpo aza nanu na nakomi même mpa na gardienne kote vraiment bible ayebi yango te mpo alobi tosambelaka nzambe ya motu mais soki alongoli biso na kati ya bakretien biso toyebi ke toza bakretien simple te toa bakretien kimbangiste bon soki abi alongola soko bakretien to botikala bino na bino bakretien nakasi bino mpe bozala na nzambe ya motu mpo yesu azalaki mbwa te yesu ntango aye na mokili entant ke mwana nzambe oyo balobi ke ye wana kaka nzambe azalaki liloba ya esprit abotami mpo na kolakisa image ya bomoto oyo basalelaki biso ayaki entant ke motu soki pasteur trik marcelo tunasi ye olobi ke osambelaka nzambe ya motu alors bokumisa biso mpo nzambe aza motu alakisaki na yesu kristo ke aza motu soki bino bosambela nzambe nini soki aza motu te nzambe oyo nii bino bosambela mpo bolongoli biso bakimbangisi mpo kombo bakimbango eza na kati mais jésus christ aza mbwa aza léopard aza nayebi te en tout cas question eza epa na yo place wana mais biso tosambelaka motu nzambe ya motu mpo nzambe aza mopepe azali esprit azali nguya
azali mutu nzamba azali esprit en même temps za mutu soki o lingine pe na peso bi ba verset na kotangelo yango soki o yebi yango c'est bon soko ebite na kopeso d'accord mama na biso Julien na buti kono komona yo a o tuni soki Yezu azali leopard to azali nini azali mboa to nini opposé papa la biso Marcelo question mais balobi Yezu azali kosi na Yuda donc quelque part ça comparable pe na lion les lions de la tribu de Juda oui ba comparer les lions de la tribu de Juda mais ye azamu tote est nanga question na ezali tango ayaki kobota na libu Maria abimaki nyama to abimaki mutu. Pour on est encore de voir au petit ba pasteur bailo basori yezozakinani. Bon on a pensé nanga ba pasteur nyos tout nazo na pensé on allait concerner au nazo lobela suko donc pasteur Marcelo Tunasi. Oh ya mi moni ki est vraiment à koki. OK. Est-ce que okoy ko pouvait biso ke makambo papa la biso pasteur alobaki selon ye et puis on sait pas dans quel contexte alobaki en et pourquoi mais ce qui est sûr attendant ki kombo ya ba prophète Fumukimbangu ou Futiangenda selon ba image alors yango yo lobby il faut ôter à nanouye avant de répondre n'est-ce pas voilà alors maman Julienne natikeli au micro Théa non seulement Karaye naba faux pasteur naba vrai pasteur naba oh bah iba qui histoire t'es naba oh bah iba histoire t'es bah iba kolanda biso siko voilà comment t'as mon appel mon santo ce qu'on a ça pour répondre nanou pasteur Marcelo Tunasi naye bigende biso to talaki yo yo po ko talanga soko muninga vante me bandimi na yo ba lobano ke mama moko bo répondre okulanda ngai na lina lobana yo nanu boye liboso na rofingo te me na loba oyo penza ozali oza peroki so ebiti na perokete peroka za likambwa ye ba signification ye ba signification te azo lobaka donc yo zana na ba enseignement oyo ba missionnaire ba kitaki na ngona tango esclavagisme ba comme ça ki biso nyonso ba chrétien na façon wana ba bombela ba biso vérité oya kati na bible yango ndo zana ngo ti yo na kati na mtu na yo ozana bible liboso na yo bible oyo ozana ngo pona mona ko terre ba ndimi na yo mais o terre bango o explika ka selon makama ndenge ezaliti ka o ben kilka ki yo na ba missionnaire tant ba yara ko koloniser biso yango ka kozana ndo na bengo peroke po ozo répéter kaka oyo bango ba yela ka biso yango ozana ngo parce que soki otanga la bible oyo po sosola ngo mulimo santo ayedaka yo pona ko sosola yango okoki ko finga ba kimbangiste te ke baza ba idolâtre po nzambe aza mutu oye bien o libandeli ezalaka liloba liloba ekosala me ekokoma nzoto ayaki yesu kati na mokili wabotamaki babi bokobenga ye Emmanuel dieu parmi nous bokobenga ye dieu tout puissant et tout oyebi yango ayaki moto tomonaki ye biso tomonaki ye te me baya ntango wana bamonaki ke azalaki motu so oyebi tosambelaka nzambe ya motu alors oui tondimi tosambelaka nzambe ya motu mpo yesu aya motu et puis esprit oyo yesu atindaki le consolateur mpo na biso aza motu nasi napesa mpe baversea yango mbala na mbala nzambe azali motu azali esprit azali mopepe azali nguya azali nyonso tu donc soko yo osambelaka no nzambe ya ndenge kaka ya esprit kaka alors nzambe no aza incomplet biso nzambe na biso aza molimo azali nyonso nde na explike yo et puis yo ozali chrétien yo mosali nzambe na yo yesu oyo soko ya zani ya motu te soko ya nini je ne sais pas mais fo yeba ke biso tozali mpe abalandi ya yesu yesu azalaki na ba-douze apôtre ne e biso toza ba-douze apôtre oyo ya jésus wana mpo jésus wana ye wana kimbangu oyo ntango jésus atindaki naza kotindela bino le consolateur aya kolobela bino esprit de vérité akolobela bino oyo ngai na nalobeli bino te ye aya kolobela bino akoteya bino ebele eza yesu wana kaka nde akitaki ayaki nasi nalobela likambo yango ke ntango yesu kufaka babakaki ye akufi apres na mikobisa to sekwaka amataki na ezali 19 1
amataki ake kokita na pays de l'Égypte nde ye wana mtazonga ki kwa kokita na mboka na biso ya Congo azali muto le consolateur balobi ki akonyo kwa mabondi maete na, na génération oyo kimbangu mosusu azali te na mukilio oyo ya asala comme kimbangu et comme Jésus-Christ asala ka kimbangu atambola likola mai abikisa batu a prophétisa oyo ba ma prophétie oyo zo salama mususe salama misupe na salami te peza ko salama tisiko yo ye wana olinko ya ko critiquer tu tambola ka to sala ka défilé to ta vert blanc devant ba vieillard Saint-Esprit fatigué na lobby koye basini ya mutu azali nzambe po nzamba za mutu sine nae il faut zala humble. Il faut osa matériel té au richesse ya matériel ezate ya ngopo moni biso na kimbangiste ba nzambe na biso tata moi elimo sant ba za humble ba finga raté na matière na biso na kimbangiste tant to yoka té tant ba roté ya ba bi ah ba catholique ba sala ka boye ba protestant ba zongisa ki boye ndimela nzambe na yo yo peté ba ndimina yo ndenge ote ya bango sans otia ba kombo ya beglise mususu sans ofinga batu mususu po oya wana oyebi eloko moko te kimbangiste soki otangi ba lettre ya kimbangiste ezali 12 donc toza 12 apôtres ya Jésus soko oyeba ontela mana ofungwela yo donc chrétien kimbangiste bino bozaka chrétien tout court mais biso zaba chrétien donc 12 apôtres de Jésus kimbangiste oyeza obaksa 12 poza na 12 lettres tchara ona mtuna yo e banda lelo ofinga leso bakimbangiste te nazali ko continuer makambo yo lobaki ozana nu aliéné mental il faut ba désaliéné yo ba longola o mindele ba ka ko inculquer biso po yango ka po o terre biso yango na biso bakimbangiste tozana na niveau wana te to longwa kala kimbangu sa ya alongola biso na bowumbu wana toza susu aliénété donc totala la bible ndenge kimbangu a révéla ka biso puisque kimbangu a dit Saint-Esprit azali nzambe oyo aye ko kundola oyo ebombama oyo eza na molili pa bimisi yango na poisa soki oyebi te kezaka na nzambe moko kati na bible bakomaki ayaka akundolaka oyo ebombama ezali kimbangu tala yango na 2 Corinthiens 5 verset 4 ou bien okomona yango ozala na lukelo ba verse mpona pesa yo yango en attendant maman na biso azoluka verse tolobi mpe ke mikro na biso ezali wana na bino ba chrétien ba musulma ba oyo nyonso tu bamoni mpe ke bakoki koleka na novo tempo baleka bakoki kopesa mpe ya bango version epekisami te alors napesi bino mbote mingimingi demaki vp na madame na yo madame Adema qui VP mbote nayo alors na habité so maman a biso amon déjà vers ngo merci Jerison sans rival azanga mbanda yimbanda zate kané loloba to zongi je pense que maman a biso ou tu ko retrouver ma vers nayo alors micro yayo attends pas voilà bon ndenge na lobaki na munoko ka liboso sans preuve tangible na ba verset na na lobaki nzambe azali mon pépé soko kote na Genèse 1 verset 2 romona ke rotanga ngoyo mon mena zo peso ba verset po yo ye bien honte romona ke nzambe a mon pépé ok na acte 2 verset 1 à 2 nzambe wane zanguya ya mulimo sant ok na acte 19 verset 1 à 7 toujours zanguya ok na Matthieu 3 verset 16 trinité donc toujours nzambe kati na batu misato mutu moko amikabula na misato tokei kotanga na Matthieu 18 verset 28 verset 19 tokomona sozo parler na trinité c'est-à-dire nzambe aza moto aza mo pepe aza esprit tolobi nzambe aza mbala moko mutu aza pe esprit soko ke na Genèse 1 verset 26 à 27 au pa nzambe abi faisons l'homme à notre image soki nzambe azaki mutu te akolo bateke to sala mutu na lolenge na biso nzambe alimo oyo Jésus alobaki ke naza kotinda molimo mosanto le consolateur kende na Jean 14 verset 15 à 17 Jean 14 verset 26 tanga na Luc 17 de verset 22 à 25
autant que sur le verset 37, au Romain, au Kinzambe, Azali, Moto. Molimo Monsanto, Azali, Pé, Moto. Dès que nous avons eu le Oza, Perroquet. Parce que Oza, wana, Yomoko d'abord, Oza, ennemi à image na Yomoko. Olingi monokolo, Oza, nanou, victime à esclavage mental. Olingi colère na yote le poisson na yote olingi munoko na yote oza ennemi ya yo moko donc ça passe pour nao parce que eloko ye na kati amboka nao bokonji oh yeso lobaka na kolongola ngona tinda ngona libota o ezanga tina eye pa na biso ezanga tina to botela mboma yo liko kiza ozo tombola mundele Jésus Jésus Christ yo mona Jésus Christ on diminue par la foi et au ébé côté a été. Alors, si comme à Kambouana, il y a quoi que le bel arabe tout Kimbango a libéré. Si qu'on a quoi bisao, Kimbango yo lingu ko saranela, aza mutu nzambe o akeli yo. Soko lelo yo zoko rolo, bana pema ana ezali mtapesi yo. Mutu po mona yeke azali na sini ya bon nzambe, il faut abotama. Naissance, baptême, transfiguration, crucifixion, et résurrection. Nanyo somi tano nga na tangi kimbango basalango abotama ndenge Jésus ozo kumisa obiso peto kumisa ka abotama kana libuma Maria azwaka baptême kimbango azwaka baptême transfiguration kimbango le 10 septembre tangaza ko kende ko pesa discours na ye azokota na kilte ya tongo azalaki vraiment et longi échanger regard vif. Donc, mutu a changé. Yango ana biso a sala yango. Yo o sala yango te. Toza na résurrection. Kimbangu akufa, a sekwa. Soko boye baga kimbangu akufa, akufa. Kimbangu akufa, ma sekwa. Tango kimbangu akufi, a sekwi. Notel Regina mindele ba monye. Me yo mutu utu kufa siko na Lubumbashi. Na lo wana 1950 de amonana. Parmi ba oyo ya ye ba témoin na ye ndenge moko pe Jésus tanga kufaka amona na mukili mubimbate Jésus amona na ba témoin na ba proche na ye eza pe na nombre limité na bongo sela ko ba verset pe na ko ko peso po batanga na nombre ya bato ba mona na Jésus la kufaka c'est la même chose ko kimbango akufi amona na ba msute amona d'abord na ba oyo ya ye et puis moi ndambu ya ba amona na mukili mubimbate ba signe ezali ba preuve za oya rapport po na landiri yo na television mikolo za na ba so de junior ba sia sa na Belgique oza musika te mise za wana wa Belgique ba sala kota kuna okende ko za information na source po na moni oza na na se ni ku te école primaire école gardienne o comme na peniero ko ma te na bible kende na Belgique ndo oza seminaire na yo kende okota na mise ozwa ba source o ba belge ba koma marambunyo tout après wana loba na oké kimbango ozoloba aza mutu aza na vision nzambe wa yaka kitaka comme pas la biso prophète saint esprit ayaki na vision lelo soki yo zo kutia makelele ndenge wana poza ki libere kimbango mtazule ko libération wana oyo zo kutia makelele aza humble afinga ka église morote a lobagelote meyo o sa l'église na yo po vivre na mitu ya bandimi na yo mbongo wana olia ale o moyen muso sa la teso bato na te ba ngoli loba ya solo po na kanisi ona so ko yo ka ngode a ondima ka ngome o lingite bandimi no ba yeba o lingi ko egare bango po ba sa la ka ya yo po so ko bango vérité ba okende o sa suna mbongo moyen ko vivre te po yo viva no ka na mbongo wana moi ça bande une vérité et vérité car c'est ali mamingi mais n'attend à souk en zamba au juge voilà na globali susu boy okondi mate soki kimbangu azongande na lubike kimbangu azali nzambe ndenge yo yebike Jezi ya kufa ase kwa akende aza na droite ya papa pona yebiko yebili bo po tout le monde yebilika bongo car c'est Jezi bwana ya sa zonga soki otangi na au tangi na Hébreux 9 verset 28 et voyez que deuxième venir ya Jésus na mukili zana fongola Bible na tangela yo wana
Hébreux 9, verset 28. Et puis, dans le temps, il y a, on a 2 Corinthiens 13. On est à 3e. Tangwakuya, Nanoyete. Mais 2e, Esaïa. Bino, mon aïeté, pour Bozana yete. Mais biso, mon aïe, pour Tozana yé. Yes, on a bagué tant à mouke fonakene. Mais tant mouke na rozonga. Bino, boye banga. Mais bango, boye banga yete. Pour Bino, bozayanga. Et comment minakatia, Jean 14. Voilà. En attendant, maman Abisso Azoulou Kaba versé, je signale que ça livre vraiment la Sainte Bible. Bible Oyo, Bisson Sotout Tamaka. La célèbre Bible laïe. Azou Talaba versé, Toko Kome la Bino Angopéwana, Poboye Bakolanda, Masolo Oyoya, Maman Abisso, Maman Juliana. Merci, Nabino Bozoa Kalibaku Yako Landa Bisso, tous alliés ensemble. Merci. Nakutanga Bouina Kumbata Mouana Pelimo Santo, Nafongouli na Hébreu 9, verset 28. De même Christ, qui s'est offert une seule fois pour porter les péchés de beaucoup d'hommes, apparaîtra sans péché une seconde fois à ceux qui l'attendent pour les salir. Donc, Jésus est à Zonga, mais yo, vous y êtes bien monté. Vous avez la Jésus à Zonga. Tout ça, tu n'attends pas à ce que vous êtes la 4e génération. Tu quand, vous avez la carte, Jésus à Zonga. Jésus à Zonga pour la 2e fois. Si vous êtes la 3e fois, n'est pas naïe, biso souke, à Roya et Malamisat, on a la tangue, et à ça, il y a la 2e fois. Oh, tout ça, biso, oh, yo, fingi, le Saint-Esprit, fatigué, ou à Botama, le 25 mai. 1916, le 25 mai 1916, Yewana Jésus-Christ, Oyo Aye, na date, tu as le 25. Oh, 25, on a donc 2 plus 5. Oh, ça li base, il y a création, il y a Moukili. 25, 2 et 5. Jésus a Kaboula qui m'a pas. 5, namba poisson mi balé. Toza na 5 sens. Toza na beaucoup mi balé. Misapi, mitan ma boko. Base ya création ya mukili. Et 19, 1916, so ko koti na Apocalypse verset 19, na verset 16, mokondi ya bakondi. Ye wana dialunga na Christ o ya ki pour la 2e fois. Nazo bandela, aye na date ya 25 mai. Oyo 25, ezali écriture mandombe, écriture oyo mtu mwindu akosayela makamu sina mukili. Kota na Bible na Daniel okumona yango le 25 mai yango na 2e Jésus aya 2e fois Jésus aya yango na ya le 25 décembre te o mindele ba yela yo o ya acteur wa sala yango yo sambe la mi benga ka chrétien mais biso ba chrétien kumbangiste alors a botem le 25 mai 1900 nazo bandela ne po comprendre yango nazo zongela 1916 va donc au côté d'Apocalypse verset 19 na verset 16 donc année na ya naissance wa ya ki a seconde fois et la gisi mokondi ya bakondi Jésus ta mokondi ya bakondi dia lunga no yo fini ko boy fatigué so rendere nini a botami le 19 pour mon ake na libu ko kono musika te po na ko sa no ba calcul pour biso to tiara preuve à la pluie. Ce qui est une démonstration, il y a un calcul, il y a un coach qui dit à l'ouan, Yewana, Nzambe, oh, yes, wa kitai katina moto. Dialouan d'abord la fille accomplissement. Oh, yes, wa la kaki, akouyan ba yembale, dialouan a ye accomplir yangon. Et dia, ya pamba d'abord, D-I-A. Et la ki si, 2e, image, ancien. So pour l'ina côte ba calcul na sina big na fait et aux amama to pour na to ko côte au classe ko sara na ba ki mangi c'était pour to za calé na nyons tout au kana pesio moi été a yo na yeso nini yo zelaka ya leopard ya waza ya mutu te na date nina oya wana personal ba la wa preuve yango wana voilà ce qu'on entend do verset we ko lo ezo lo bela biso boye ya misato po yo ti wana zelaka na ya mibale. Moi, je vais chez vous. Je vais chez vous. Bon, on a 2 Corinthiens, verset 13. Je vais chez vous pour la 3e fois. Toute affaire
se réglera sur la déclaration de deux ou de trois témoins. A quoi les sous-sous yambala misato, kasi yambami balé, et sa zonga, yozoze la yambala bonia ya, banda koufa kende ti leona ayate, a pesa ba signe, nerena kei, tanguna rozonga, nyos a pesa yangwe salama. Metam sous-son, jési ayaka, ye azarano pasteur te yango, a loupa momango. Ce qui est un pasteur, c'est qu'il ressemble à quelque part. Ouais. Il faut aller bien. D'accord. Alors, Nanyo Soto, Tangi, Mama, question à Nézaï. Botombokara, pour Nanine Kasi, pour Nanine Botombokara, parce que ceux qui bafingi, Yezu, Nzambe, normalement, chrétien, solo, so bafingi, à qui parle à été. Totombokara, au moins, ceux qui. Dès que nous avons répondu, nous avons posé la question pour nous. Nous avons dit que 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 nous ba même mingi ba komi égaré na ba enseignement ya parti par là net exemple ya Marcelo Tunasi mutazo bunga soko to tikika ande mona ba tu ba ko bunga mingi ba ya kene vraiment dans la perdition boy to za la condamné biso ba to ye bi vérité ango il faut to loba pour net au passé Tunasi ndenga zo bungi sa bato mutu so ko landa paye abanine pe ko finga or ko kofinga nzambe eza déjà blasphème o lisumu elimbi sa marate moita kaso ma batu balimbi sa bangote yamo moni tozo tika lisute o tieli baya biso pe tieli baya poto la sa oke ozana no na rien sikoyo me to vandi karabo e porte fungwami pasteur Marcelo Akoti réaction na yoko zani oko liaye oko suaye oko bengala ye oko yamba ye on peut se mettre et tout bon soukanéni. Na ko yamba ye vuma na motema moko donc pona nga soka ba vérité. Soki akoti na minito yo na ko yamba ye na motema na mona nzambe mutatindi ye pona bana utangi sa esiko. D'accord. Voilà. OK. Alors soto lobineti olimbisa. Bolimbisa. Okoko ebsa nini andeo ya oteyiye. Okoko lobane nini. Na place pardon y a habité limbisa bango bo bazale na bomungi okolo banene tini bo limbisi botiki to bo bandote ya ekaka au fur et à mesure ko limbisa comme tel to za problème nete ngai pe personnellement na za na problème nete pour za mutu na kosaleni na za na kanda na ete o sukini tike o suna muni mabe mu te wana ezate mais ko cheka di sigani ki ozo kende bo etale za bo. C'est tout. Mais tout ça n'était que au binemi pour n'avoir mon épée problème na kusunga. Tout ça binemi te. Mais là, oh lobby ça y a monté zonga nzela. Mais kanda tout ça bah mais pour dans malingi photo lingana. To yini été photo lingana photo zana pardon compréhension il faut zalaga. D'accord. Mais c'est tout. Voilà. Sikoyo maman Julienne, est-ce que osa prête tous upen de comme sousou pasteur. Ya quand on a nayo tout ça là débat ouvert yo on démontre nzambe la yo on peut pas démontrer nzambe la bango et ça on la partage est-ce qu'on est prête na moment wana na zanga prête à tout moment. Alors tu lances appel oyo na singi na yo évangéliste Didier Vita yo muto olukaka o Tambusa, Sangoya, Mokondi, Seigneur Jésus, Nakatia Suisse. Alors, invitation au Esaponayo. Nasengi, débat ouvert. Yo, na maman Nabiso, tout comme pe Pasteur José ou Pasteur Noël, vous êtes belé ou bien Pasteur Deborah, Kuna la Lausanne. Alors, invitation au Esaabino, au à se sentir libre ou prêt, y'a repartagé. Tout la plateau pour na toi ba ko éclairci ka bana nzambe o bazan akati ya kubunga. Alors maman la biselo oni no ko lobana on est na poser te comme question na moi scoop o tout ça. Voilà, on a ouvert bagsana o poser ngaité. Na ebi ke passer tout na sine azana
elekelaka ye po tolobaka nzambe aza na Congo pourtant totiaka bango baza ja na Congo banzambe na soki mbangu ndenge kimbango mikabula kati na bane eza kati ya Congo naina na la bakisilesu mwa eloko moko oyo ekokozala efungola yesu mwa memoire po prochainement asala babetizo azosala te so na bina longwa na bible muke mundeleka oyo tolandaka oyo yesu to azolala po azana na makambo na bango bible te mais fiance elobi l'afrique est le berceau de l'humanité tozongi quelque part soko mutu represente mwa arisi abaki. L'Afrique a une forme d'un revolver dont la gâchette se trouve au centre, c'est-à-dire le Congo. Nakozong apoto limbola na nous l'Afrique est le berceau de l'humanité. En tout cas, na landa na yeba qui était mena comme il landa parti ya makamboyo. Ba ni na ya mona ka terre ape donc a yebi français. Donc faut que plutôt ça na nous dissertation. Tous va siger auto développer l'Afrique est le berceau de l'humanité. Je pense à quoi ko limbola on pensa bien bani na na définir ko définir siger oyo à développer après na aké na conclusion. Pour n'angai turbina nous Afrique ya berceau. Berceau est anini. Berceau est ambeto moi na butko bota masika nouveau né alalaka. Ce qu'on va bien dali berceau ya mukili mobimba. C'est-à-dire africain de muta boti mukili oyo mobimba. Tokolanda quelque part na bible tozo muke na bible nzamba lobi na paradis. Bon mengo nyonso ya mukili ezakuna. Siko nzamba sala mukili na cinq continents. Continent nini na kacha mukili o ezali na bomengo o nzambe a chana paradis. Po biso to yembi na biso na kimangi. Oui, c'est vrai les Zaïre, les wanya ki Zaïre hein. Mais na tiamo so na Congo. Oui, c'est vrai les Congo, c'est le paradis terrestre. Fuma longo. Bonzomeli biso. Mais Congo est na kacha Afrique. Paradis terrestre est en Afrique plus précisément Congo. Pour Congo, tu as la richesse nyonso, nyonso. Na mayi, na mbisi, na ba minere, tout. Tout ça nango. Et ce qui te dit que ça Congo te na yebite ce qui yé à gola sangayi pas pays nini. Alors nzambe wana paradis mais fois nzambe on fois appelle nakati paradis akita tant qu'tant que mutu aza nakati ya Congo tam suba boya kayé parce que ba monique azal lokola biso aza mutu mwindo po oui ennemi ya mutu mwindo za ka mutu mwindo oui il faut azala kaka mutu po na apocalypse 21 verset 1 à 3 ba bien nzambe akokita ko vanda kat na bato mais nakokamwa ke kimbangisa so tanga bible oui. Asopé ça va verser ya Bible. Oui, ça n'envoie à bangoté. Allez-y comprendre. Na Apocalypse verset 21, 2 à 3 ou bien 1 à 3. Ma komi nzambe akokita ko vanda kati na bato. Eza soka ibia pour Apocalypse eza révélation. Donc bato babunga bazuka nsa osuki Israël osuki ni bana Israël eza biso. Biso wana ndeto kende kuna. Ya pa Israël juif blanc wana synagogue de Satan. Na Bible nzamba komia on ebi pas na bino bien que vous soyez riche mais boza ko souffrir bo kilo bimba. Eza na kati ya Congo nzamba kitaki po Congo yango eza paradis terrestre. Akiti précisément na ba Congo. Ya momoni tango Yesu alobi na ke na kotinda consolateur akoya toujours et pas d'absence na Congo. Aidan ko libérer biso na masumo to salaka nzambe a pesaki biso malédiction to souffrir ayoki ko lela na biso abi na zongela bana nga nde atinda ki kimbangu aye pona ko libérer peuple noir na kati ya Congo et na mokili mobimba po era na race mote o e souffrir ko peuple noir na mokili mobimba. Il y a un kimbango yaki. Aza yemoko prophète, yemoko nzambe, yemoko akita ki yemoko. Problème ya pasteur, on a si on a comprendre bien, il fallait pas akufa. Et puis ici là. Il fallait azalaka parce que Saint-Esprit, c'est esprit
Et quoi faire raté? Maman, merci de la question. Yesu azanzambi tanga kitaki. Olingo ba lere Yesu akitaki place asayi ko vive na ba mboka mususu esprit saint ezalaki te. Avaya botama. Non, tanga za deja botama. Ezalaki kaka. Kimbangu peti a botami ala Saint-Esprit en personne mais esprit pesa toujours. Oui. Akufaki Jésus pa zanzamba. Akufaki. Pourquoi kimbangu